ba obozana ba abonné te bo s'abonner massivement. Soki o s'abonner ko bo sanate ko cliquer na cloche à côté pour ozwaka ba notification nyonso soki Chachador ate vidéo ya sika. Bana maman vidéo na biso ya lelo na elibino motivation ménage bo moni tozo nettoyer salle de bain nanga. Bandeko nanga ba o botala da ba vidéo nanga misusu ya motivation boko mona eza na sala déjà motivation ya salle de bain et na sala qui na décoration. Siko na ngina changer na modifier décoration nanga na lobité il faut na banda ko sala nyonso ensemble na binoto bandela bo mona ndenge na bandi ko nika na ndenge na ko modifier décoration yango. Mais douche na ngeza ki penza trop saleté parce que père a été déjà connu kango des jours passés, mais heure n'a changé ba décoration na modifié ba décoration na l'obité il faut na ni kango lisusu ils ont sika pour être ko modifier ba décoration na biso et bima kitoko wana bomoni ba produit na sali la kanga wana na bandi na lati ba gant nanga nazo banda ko sala en tout cas ils en ont penza sale vraiment té na ute ko sokola avant na bando sa vidéo oyo webika biso to sokoli ba savon etikaka moi ba saleté na se wana mutu nyonso so sokoli chaque jour etikaka moi ba saleté et puis ba porte na ngande za penza père anika ni ba porte tani kaka na kati kuna ba porte na ngai na ba mur na nga za pena moi ba saleté mike ba maboko bana ko simba ko koma ba biki. Donc yango wana na baki na profiter na sala nyonso mbala moko bomona ndenge naza kusala nettoyage nanga. Kanga na boka te suna moni asepeli nango eza nanu bien na garde yango na commission yango kota konika awa balinuka otonikelaka banzoto awa baexfoliant wana na garde yango misusu nakoki onikela yango parce que bakaro na ngai ya mire wana na appartement na biso nde basala ezala lokwa plastique eza penda bakaro makasi te eza ondire ezalaki bakaro makasi après babakisi baoya ba plastique wana likolo donc sona bande konika ngo na liboso na ndoni kango na brosse wana na moni etiamo banzela mike na tiki nde na komonika kaka na linuka wana bozo mona na onika na linuka o ezalaka ya nzoto mais ezala su ya nzoto te na gardango quelque part nga nazala bongo ezala banzela na nika na ba brosse eza ba brosse peka eza na brosse à dents mais ya na nikela minute na tango ka wana pona ko nikela ba nzela wana ya caro pour brosse nde ko kota penza na nzela wana très bien mais douche na ngeza nango penza ya nango penza sale vraiment te mais on ba saleté miki bobika eloko pembe ndenge ezalaka eza na facilité ko lakisa saleté na misu yango bomoni na lobi avant na sa décoration na nikango penza ezonga clean makasi.
basengaka nga ntango nasalaka décoration ya douche na nga bato ebele basengaki nga nasala bavideo ya bongo mingi nazwa mpenza bamessage ebele bato ebele basengaki talaka biso bafemme tolingaka kopartage mwa baide tolingaka kopartage otala misu moninga asalaki ndeni yo mpo kosala mpona ndako na yo nde kaka tolingaka nzoto kaka teke ezala bopeto ezala partout ok yo otali mwa moninga ndenge asali eloko oyo mpo kokoprofite osala kaka babakisaka kaka baide kaka. En tout cas, na jupinda volonté wana na osala ba motivation ménage ebele bomona na osala ya ba salon na osala ba cuisine malgré tout naza pinda professionnel kota décoration te me na créer kaka so na lali bona lamuki esprit tinga ça au tiabo na tie. En tout cas, pourquoi pas tout partager en OP? Il faut tout partager. Nous devons partager ma camouflage. Oui, koki kosunga biso. Mutayebi nyonso aza na été. O eza nango ka motivation. Yo pesi ko ozali. Soko ozaki na bolembo konika douche na hotelema erango yo banda pe konika. Tiaka bopeto po awa eza esika o penza. Soki eza soin te emema ba maladie ebele. Kapinga makasi biposa masuba siko eye usala ndeni nesi bino na bande ko tia kisio na yoki posa masuba posa masube kanginga so ezaki yo ngosa ndeni nzambe na nga biyango masuba o elingi nini na ngai masuba elingi nini na komi tata na katikati ya musala na osala te nzambe na ngai ye nakangi yango kaka na bandi konika yango nakangi kaka na bandi kaka konika nga posa masuba na nga kaka wana pardon omwa na position ya kotelema échange ngai en tout cas eza pasi posa masuba mpe ezalaka gentil te encore soki ezomona déjà ya toilette posa kaka ebima kaka pardon nayebi te so ekomi la sansaka bwekande na yebisa ye bino bana mama na toilette na salle de bain nalinga kozala na gant moko te nalinga kozala na ata 3 ou 4 po place na osalela yango na gant nango nalinga bongo place mosusu naniki na linuka place mosusu naniki na brosse nalinga mpenza bongo nayebi te soki osala ndeni me nga na préférera kozala nango moko te. Baking soda, vinaigre, na savon basani, savon autosokolela basani. Na sangisi yango. En tout cas, bana maman, meka yango soko salela ngo non te meka etelisaka ba porte ya pembe. So motali porte na nga côté no moni za mo ba noir. Donc na ko sopa ngo bongo na otika ngo efandi ata 15 minutes. Et dépend de kana yo mo ndingo ozala ba misu azaka sopi bongo abimi akei. Akisa eloko mususu po sopi opemi ngaso na sopi bo na pema mwa muke na ko pomper yango wana 15 minutes après na yeko zonga na bandi ko nika ngo ya na bando nika ngo na ko nika ngo na sponge oyo to nikela basani oyo makasi wana ya verre na nika ngo na yango. En tout cas omona nazo pomper ngo tina ba mire wana etelisaka na yisi bino bana mama meka yango baking soda, vinaigre na savon basani. N'importe quel savon basani, nga savon nga basani oyo ezala na moderne mo ya bien. So na sangisi yango bongo na vinaigre na baking soda epesa susu parfum kitoko. Na bomoni nazo sopa wana partout ti ko na 5 na nga nyonso na otia yango na ko nikela yango ekotelisa et puis ekotika solo kitoko place wana. Na baking soda oyo ya ko clean so osomba baking soda otangi omona toyebi ndeka tosalela yango me bamisu mpe bayebi na bango te nde badifference yango bakomaka mosusu eza ya ko clean mosusu eza ya kotia na frigo comme parfum bilo mwa bongo
il faut kotangaka bien white vinaigre na yo, baking soda na n'importe quel savon no basani. En tout cas bana maman net savon nga basani ezaka na odeur bien et pesa na odeur elongola na saleté botande na unika ngwe na jusqu'au sponge nga oyo ya otonique la banzungu wana etelisa banzungu yango na unika place wana. Ah non bana mama tika na ebisio ezotelisa etelisaka vraiment etelisaka so oyebi yango malamu mais so oyebi yango te mekango pe etelisaka makasi. Na sombe belé na séparé biloko ya cuisine na tiki na cuisine ya salle de bain na tiki na salle de bain na sala rabongo mais ba solution na nga wana neti o ya ba vinaigre ba baking soda na sala musu ya cuisine mususu ya douche glace na nga na nika yango na spray o miroir na nga na nika ba miroir na spray wana etelisa ba miroir kitoko. Eza déjà na fabuleux na nga musu ya jaune na sangisaki kisi na nga musu na vinaigre etikalaki na bidon oyo nde na mélange ona oyo ya mauve wana ta couleur epesi so pe rouge bordeaux e loko etikala ye mukie oyo na uta ya kosalela etikala ye wana na plastique wana na bidon wana nde siko attendre ngi na clean na zuka na bakisi su oyo mauve oka likolo esangana bongo esangana kuna kaka tandenge tie couleur rouge bordeaux yango wana na onike yango na se wana etelisaka wana etiaka pe odeur ya kitoko etiaka parfum kitoko po eza mélange pe na vinaigre nanga na kati. Tala ndenge douche nanga esili yango wana ebimi boye. Tala baporte nanga ndenge eteli. En tout cas bandeko nanga video na biso ekomi na suka. Soki oza na remarque oza na likambo ya koloba kohésite te kotikela ngango na commentaire ezaka video ya motivation tozosungana kaka bana maman mwasi soki oza propre partout esalaka bien malgré toza na bapotongo ya mo bakayo nzoto fatigue okokosala boye chaque jour te mata 2 fois ata chaque semaine osala ata na week-end osali boye deep clean ekoede yo ozalaka bien chaque jour soki ozosokola onika kaka na se wana mpona basavon nde ebebisaka problème te bana maman tokomi na suka soki ozalaki na abonné te kohésite te kosabone chez Chacha d'Or na partageaka makambo ebele bamotivation baconseil baréalité ya vie bahistoire soki oza mpe na histoire ya kopesa kohésite te kocontacte ngai na Instagram na ngai otikeli nga message na korépondre yo tosolola toza aka mpona tosungana mpona lelo na suki wana na tiki bino kozala bien bye bye.